Parce que fin ndenge pesa meli bango. Fi mususu ko mona zana ba yaya ona ba papa basungaka ye balingaka ta kelela. Fi mususu ko mona ndenga zawana zana moi bandeko ne ba tekaka na so mona makama mike. Mususu papa na banga pesa bango argent de poche. Mususu pende ngo moniana ye na ye. Famille akoli famille kolisa ye. Mais ba dépasse na mike ba sundola. Parce que ba Android faut ye moko. Ceux qui ne pas jamais au kita ye moko. Les questions se comprennent. On a basigo ebela ba fi ba kota na mouvement ba ninga na loyenge. On a chaque fois beaucoup na mababe. Mingi pe na mona na école. Au moins na fi mo bozo tanga na école surtout ba na basi ba pesa ba ninga zemi na masolo lokuta. Ba kuta na école bimelo ka muto atre na récréation. Faut mona ye. Aso beta masolo mona pa ba ya na ye pa ba camarade na soko soko salamela ye. E mo bena to bimaki e. Obi ke to sola ka pesa $50. Obi ke tanto kele betoke na ville. To koti na boîte, on a ba ninga susingo ngo. Nzonde ya chaba na manka. Bazandambu tala basi ebele bakuta na ba escroc. Mi ba la fa normal ba so ba sa normalité. On a biso lelo. Non frère non par amour. On a besoin na kosi nebité. Kelo chama silitoy. Tanga chemesi ba butoro ka biso betina kingo. Masa ba o yuma. Non. Ato bete maso to ka ombaka sa o yoka. Ye na oli ele kaka. Mama linga mbalo ba commander ba ba chauffeur na volant. Batam la kadi boso nyomo tala kinani. Kota boy. Na ko pointer o saka nanga. Ta pression o pression jole. Ngaye na ko beto. Basi baningaka bongo on ko oko koma sac à boxe na kati ya libala zela côté que la boudin on m'a plein que la mouta ko somba boudin te on m'a plein on voit ma climatiser na jeep fanda bien travailler comme na boudin ya lelo yango yo on m'a ameka kaka c'est pas qui tu vite à sombi on m'a na vie faut oser na vie mututu ya bagarre na zo peso conseil équipe e gagner akato muki bango ba équipe ba mener ata 3-0 babeta kwa tati pas bi ki bazana avantage mais qui peut se pour aller comme un méchant donc ba rupa mingi na vie o ba mona ko zo simba te po ba mfama eza pasi mutambongo pa qualifier mabeza ka pasi puis un mutambongo alanda muibité mutambongo to landi ba yibi atala kaka e bo kangela ngai azokam mais biso ba bolandi landa kanga pa bi ke bénéfice ça na zo besoin périmètre kangela ko abo kangela zo tino ndire ya njo ndo tala pa bi ke bénéfice on a so ba périmètre donc na vie il faut ko ba ke tona ba ka kwata mutu to ena mukili bagarre. Le devoir nous appelle, mesdames, messieurs, vous qui tirez sur Nouvelle Tendance Télévision. Avantage de la spiritualité, c'est-à-dire que la spiritualité est tant qu'ils allaient pouvoir absolu. Na boloko ya bolingo oyo nzamba nazo ape bambo na ngapie ya on a préféré na sala ngafio Toyebiki accepte d'écouter cette bague que je place à ton doigt. Voilà, merci mesdames, messieurs, nous sommes de retour encore une fois de plus. Bienvenue à ce tout nouveau numéro de Vérité et Réalité dans vos maisons, partout où vous nous suivez. Merci Nabi Nonyon, surtout au Sabiso Confiance. Un grand merci à sponsor Nabi Soya Gianni Sitantongan Poutubanga Mituri depuis Switzerland. Un homme réglo crédible. Merci à lui. Merci également à Bande Cognon, surtout au Bazat matin, midi, soir, qu'on s'abonne, puis qu'on t'a la biso dans Alain Dele TVP, Nouvelle Tendance Télévision. Merci à Lidor Luyeye qui est à la prise de vue. Jordan Panzo qui réalise cette émission. Nous penserons également à Bande Cognon, surtout joli Lukombo JL, Lukombo de Genève, Claudine Bossao de Genève. Merci Nata Bouffatou Top Modèle. Véritablement femme d'affaires Chouchou Natati, la merci Nayo. Maloriste congolaise, merci Nayo. P. Encore une fois de plus, félicitations. Na couple, il y a mon frère et ami Francis Beto Febo Nané Nicaragua, il y a Arlette Tando mère double. On a Pessibino Mbote et Skabo Talabiso. Alors, merci Nabande Cognon surtout au Botalabiso. Alors, une fois de plus, mesdames et messieurs, sur ce plateau, Tozo Yambelabino sur ce pasteur John Toli Yapete Mbote Nabino surtout Oyo Bozotalabiso Awa. Alors, tous sur la skona, pasteur John, par rapport à un autre sujet, parce que la semaine passée, nous avons touché à un autre sujet et aujourd'hui, ce sujet très intéressant. Un sujet au éco-CPLSA. Binonyo Sobo Talabiso. Pasteur John, bonjour. Bonjour, merci Makas. Vraiment, nous avons pas mbola kokuta les sous.
Vraiment merci à trop famille. Sergio namoni ça va hein, namoni teinture susu et zongi pénal susu namoni nzoto ça va. Te ça va ka bongo ndeko nanga na kopesa conseil moko Nzambe na mawana e ndazo sala ki tozala. Omoni okoza na makambo ebele zo tungisa yo mais kolingaka te au perdre confiance yo na nzoto na yo. Pour quelque chose likambo leki ndelo ndeko nanga opesa conseil a to kuté na likambo yo betio liba kuti na degré suka. Komeka ko salera to za décision ko tsa nyongo na yo moko na manka vie ke likambo ne selinga be souci ato beti soso mobimba o te na kokoka te zo dimina kaka te boya yango ya ne loko ezeleki yo moko na yo moko te zate bako yiba o camion bako yiba o ndako bako botolo mwasi bana yo moko leki yo moko na yo moko nete soso comprendre ata ko to perdre famille au perdre mwasi au perdre nyonso ngato katinga makolo na tkali mama na ngape kota mutilo ko ezana maboko na milingi nete soso comprendre donc ingana nga nazomi mema nete soso comprendre na loba wana ona zepsa onde frère yango wana ndeko vie mi pesa moko frère quelque chose déception moi si ato kutie na moderne ya yibio mama na mbongo akimi confiance na yo moko milinga vivre le kwa ndako akoba akotaka des personnalités quelque soit moi na bocha linge makasi era kolala milala ngana milala tokuta na tongo ki mama ezongi nete soso comprendre soka la mugina tongo ba melo na nguma ko regretter 2 minutes asimi nzela ke et puis regret nyameza ka makasi te pa bi kina saki par nanga nete soso comprendre yono baka chaque fois est-ce que tango ba mbisi ba bota po mbisi bota jamais moi na moko donc biso so to beti na mi ba lemi sa to ba bani ba mapa ba mapasa parce que mbisi tango bota ka 383 bana et ça ma passe à Tony nete soso comprendre parce que ba mi la pe kelele mama passe à boti donc on somo ko mutu tune tape na ba mais ko bota mbisi boti moi na moko comme ça mai mobimba sangona tiba baleni ba yeba pourquoi boti mbisi moko incrédule nete soso comprendre o mo na so ba de falo comprendre donc fallait kaka mukili toto sani to kende yiba ba yibo nyonso ndeko nanga to sali perte elekio ndelo ko perdre confiance à yo moko te conseil na pesa yo tout est rattrapable ko se rattraper donc c'est pour dire que même ata neto mona mutu mususu ke akutana na kumoko boye azwa chokwana alatango na mutu et comme même handicap bien ebele batikala bongo ata quel mboka ni na zakasu ne sengote ato pe wakanga penda donc monsieur comme na souci liwa pas pas psychologue pas moyen intraitable donc bete bele ba sabon ngana ko pesa conseil et loko ato cheba milliard na banque okuti nyonso ba yibi ndeko yo moko leki yo moko na yo moko na ko sote to yembala moko to kozonga mi pesa confiance na séjour nzamba chelo na mukili quelque chose berre nyonso baka makabiso mekota na kati nyonso te oyo kota na nzoto na oyo lie na olati lelo otiki na ndako na obombi na hotel eza yo te comme na matongo ba chaka bibi ba patron ebele ba se balela ba patron na likolo on comprend tous les bibi ba patron balela ba likolo pourquoi mutambongo balela kene sengote Pourquoi ne balela sengote parce que ana mbongo na ba regretter mais na tibi akufi atiki mbongo ebele boye tango bazolela bazo regretter o ba regretter kai muke bana na ye na mwasi ce qui peut être mwasi musako za la complice aliwa papa kele kema kwa makasi na sengenda kwa na misana ngoba ya boya lokola keitika kende koleleza ka formalité mais kolela pendeza ka kolela na ba oya neti bana po bana ba toujours na passe pas à pauvre mon patron balela ka papa na bango na mama bango na te so comprendre mais on peut se confier on monike mutu ambongo nyonso soka kufi bomengo na etika na sima kebo tango azalaka saka fier na ndako yango lokola kuvito kotala eko umela pete photo teka na matanga tango bazolela tango bateli tata kutu na tata mwasi ba finani miso tokoteka asima ba yango ba ibite ya okende o ma kolela moko likolo mais piaker balela ka fait petit na ba chaque fois mobola wa tiki bana sambongo tande balela ke lokaba la musaye o mona mutu msa solela yana ngaba kunda ete botika nanu na tala azolela tayate ya tiki le charge bana 8 siko ya kufi brisque atiki mbongo te na kosani na bokola banoyo donc zo ningi se bembeza wapi no te so comprendre ape moyens apeti donc yepe moyala mukeza ti yomoni siko tani ngi sakana na baba biki abombisa mbongo te mama yaka abombisa biso mbongo na te so comprendre ele la mobola c'est quoi otiki charge papa to sa nyongo pepa ya ona baka soko za pia kelo ngo kufa chelo nyimoko ya otiki mo na manka ko chape no ana otanga na serikali zo kakanda ozui bolinga tena ke pia ka boko somba serikali boko tuma libulu bo me manga place ba me maka na te so comprendre ndema kama mikolo ya mona mobola saka ni mafu osela nga pe dépense ma tala ato kufi pia ka to kufi na commune nini atana zamba nini bako récupérer yo na te so comprendre on a cette vérité à vie mobola balela ke na petit par rapport à mutambongo balela ke likolo patiki ba bien
au moins ben batambo côté mimi ka ba français batangisaka même misu te ko bouger ma projet na ça misu wana biso tu ba net ya mwindo net ba gister mutu na kwa na ye ozoma na katefana nana mwana ke na biso frère mais mobola penda to bwaka mapapa ya tutu ya tukele ba nyongo yo mwana mama musu na quartier sole la mutu ana na ba ki mwana na modefi na ye amemia nyongo ya 8600 kwa si commande mapa mama na zole leta zole la commande na ngana suki ngabi pesa manka ngabi pesa wana zole exenzela ya ole la mwana bino a ole lete a tale na kanda firiba ke na nyongo yo mama ngana kweye wana zotaka ya otiki biso boy wana pe na quartier mama chérie ateka mapa le la fore ale la ba nyongo ronja ale la nyongo on met après lui le bisa bino te bo futele nyongo ta koma na kanda na bino tu on a ngabso ba périmètre quand na solo ban on va permettre mais pasteur John to lelo ekomi mutu o aboti bana 4 5 c'est-à-dire mwana tata na tata c'est-à-dire ba fille mère ndeko tu sanga kino mais pasteur John azo s'attaquer na ba fille mère likamoni na ba fille mère na s'attaquer na ba fille mère te ba fille mère ne ba ke mukili soko ye tambola ndengo kuti baninga mutala mukile za mulongo. Vous comprenez ça yo? Au moins train. Jamais ba wago double mutu. Azaka na sima. Balanda kanzela mutu so mema bango. Lelo ba jeune fille ebele na kisasi ba comme ma ville kola, bango ne ba yebi ko le kabato kala. Na so ba no vérité. O remarquer bozana mwana masi na ndako akoli. Bozo pese ba conseil nyoso koyokate. La nanzela classe akoboya. Sala ba koboya. Soka mwana komi après abotika nga. Suso monika mwa to le bimina sima. Comment que ndenga le grand nzela ba grâce wa kumisaka ya so mona lokola komi prêtre on a souffrir or biso mibali to benga ya pambu na ndobo vrai mbisa ko kanga na pambu te est-ce que ndobo ezaka likola mai to ndobo ezaka na se ba pambu bazaka na se comment pambu zo wa likolo nde ba fombisi ba kanga makande ba se bele ba jeune fille ba beba vie na zo ba no clair ba boye ba tole ba yaya ba boye ba tole ba mama ale ba mona fille bango ba koka so moni yani moko moi cité mobile lokola bonga te ya référent makambe bele na ba film totalaka atali novelas soka la muki kuna na bizali boy ale la musi nzoto mafu era soki ndo sala mobula ko linga conseil te na kango na ba chaque fois na répétaka au travail en fonction ya film atala azo travail en fonction ya film atala ki na catégorie ba ninga so mona na vie or nyonso to sokuta na ngona mukile za mutu na capacité ya vie ndenge pesa meli bango film usizo ko mona zana ba yaya ona ba papa basungaka ye balingaka ta kelela film usizo ko mona ndenga za wana zana moi bande on ba tekaka na so mona makama mike mususu papa na bango pesa bango argent de poche mususu pe ndongo moniana ye na ye famille akolisa ye mais ba dépense na mike ba sundola poisson ba android faut ye moko suki ne pas cha mesha kokita ye moko na te so comprendre on a ba siko ebela ba fi ba kota na mouvement ba ninga na loyenge on a ba chaque fois beaucoup na mababe mingi pe na mona na ba école au moins na fi moko bozotanga na école surtout bana basi ba pesa ba ninga zemi na masolo lokuta bakuta kana école bimelo ka muto atre na récréation faut mona ye aso beta masola mona pa ba yana ye pa ba camarade soko soko salamela ye mobe na to bimaki obi ke to sola ka pesa $50 obi ke tanto kele betoke na ville to koti na boîte wana ba ninga susingo nzonde cha ba na manka e ko le ke ko le kufe sala ba 2 à 4 bakuta na ba ninga boy mona muninga koma na 2 ba na 3 ba na moko na mukongo mi ba na maboko kaka ye mtabeta ba masola ba ni obota on passe pour ça bakaki kasi masolo na yoti kasi masolo ne klonde bochangati wote totala ibo yo botate mama ngambadi ngambadi obotela ninyo do masolo bano beteza masolo lokuta na joka bisa yo ben influence ande kwesi mukili na jo ben no makambo vrai bozoko saka ka mfutema na demo imo pasa na munoko mukola suka demo koloba na kanga batu menifu ba komila masume talinga te net ye na kanga ina de akoma na 10 wapa zo witi côté nini on a satazo réclamer satazo kama patini batu ne mais yo bebisi muto na tinde boete ngana tika kiete sa yemo konda découvrir tinaye on est sur makambo bele no ba no ba frère donc ba fille bele ba kota na ba manka ba yana makambo zanga tina zema liboso es accident c'est comme yami balé et comme le quoi net corruption c'est comme mi ça tout volonté combien de filles ba comme na volonté ayana bana na ndako bo senga bangote do bana moko ba kwela bino lokola ba kota na fraude na famille lokola brisque au moins bana ngo basaka makao makasi baliaka batondaka te kolela na bango échanger ya mingongo minene neti bafo toboka au moins na mwana lati couper neti ndoki oto tuna au moins na mfutema mwana so talo lokola sana méchant rozo longa famille te ba lokoti ko lokota e lokola ba donc boko kuta na ngo asumba nyeso le sila kate ata bo soko na cerveau face ata
On a 4 jours de 10. Vous savez, ça a côté, on a tenu ciment. Mais on a tiré 10, on a bombi. Banawana. Ba perturber famille. Ba étaler bien ma famille. O qui me la wapi. Mali kam ketala nako. Moi un peu au boire bango pesate. Na zoko yebisa yo ko kimela yo wapi. O ko kimela ye wapi. Bana ba dégâts. Na so pas comme yo frère. Moi no zomona ki mona kati sa famille ayo karaté tu. Mon frère, moi sinon mbali ba sengi aya ataba zaki piaka. So ba boti moi na taba kaboli bango na makasi. Moi na wana tatanga te. Alors ça kana ba comportement mo ke na yaka na ndenga bien. Omona ke papa lingaka ye, mama alingaka ye. Donc bana moko ba ye lokola ba to ba viola bango. Ba mona mibali no hein. Donc mona mobala tia ite miteme bana ba yaka ka wa. Bana na ke to bona kisanga na ba aru. Bana moko compliqué, bango de provoquer la guerre les nyos. Mais na ndenga mabesi. Est-ce que pasteur John, est-ce qu'il faut tes quand même ya ba fille mère onate. Quelque part il faut condamner pe biso mibali parce que comment expliquer que yo oboti mwana batu premiers amis aussi porté té. Ozongi li sous ngomoni que no famille na isusha. On le dit bien. Européen sa mobile faute, mobile azaka toujours embrouillère. Moi si des fois yeba kenga na mwana moi si vina ngezalaka ya ndamu. Moi si un azaka na 80% na vie robonga na facilité que mobile. Moi si akotanga te zoba na vie ko kola bosekaye. Mais na suka kutana mobile moko ya mbongo alingie balingani atue na ndoko pa komi mwasa lokumu. On a joué ça yo. Moi si pekara ye wana azaka na vie na soka zo balinga ke trop. Moi si babenga ke ata 20 fois na journée. Talaka kote no zo tia lokolo. Yo bité ki ça pia ke koti. Comment mobile azo bengo bozo bimaka na zo pesa ba $10. Otuna ka ke o sala ka wapi. Yo so monika $10 o sepeli. Mingi baza so mobile na mbongo ko yambaka na mukongolais nyo so ndira chebi na match. Abali ka be yako ko ko bete masemo ka lokuta. Kote mobile manzaka ina na munoko ko Lyon. Wa masa yo kiboy. A fait ça comme $20 ya. On va comment ko ça. Ngani nga ba shawarma te hein. Et ça nga minu passer mobile ande mo melima ya lo ba liboso na ndaku ye. Alela mapeka uka soka mena zo fente. Atamula ki makol me soka mena zo kosa. Taxi express. On peut quoi. Shinanga yekolo budget otunate na zo peso ferite ba fie bele ba koina ba ndobo. Oya pambu ba chelo nene pambu likolo kantike mbisi yango tango ya boye to okangama. Mais est-ce que ba fille on appelle lelo po balinga ndeko mobali. Est-ce que la première des choses baba nana ko eba esika mobali outi ba identité complète ya mobali ba soka salaka nini na mi pesi na so na saki mwasi. Na mi longo na so na saki mwasi. Eloko liboso so bolinga na ndo détecter. Est-ce que mobali va shonanga? So comme le quoi est-ce que so ko tchenga to na so na ko mot par mot. Moi si so bazo linga sika tala mobali ne longité wana mwasi amona mingi. Moi si so balinga sika taka na mabeli akoma ko so kwa ngakoma 1 na lokolo. Nazo bano ba jabasi. Wana misuka na se ko bala mama loboko so comprendre. Wana ba je. Wana zo tara zo landa ka. Parce que moi si so ko za zoba, on ba zo ko so ma 5000 za 4. O tu na to payer 5000 à crédit. O tu na te ko sala ka wapi. So ko mo ko premier jour au deuxième jour. Toi je me tourne ka o beta en copine. So bino ka ngana coopérant. Eh wana o za na mi-temps. OK ne mi-temps. Wana za ndoba pamba kutana no so ka te ki faire ndako. Eh les gens qui ont bon na bar bozo seple kuna ndako bazo beta museba mama frigo ba ibi moteur nana longo moteur yé na te ça comprendre na te pas périmètre mais ba coopéra peut bien bazalat bazandambu tala basi ebele ba kutana ba escroc mi ba la fois normal ba so ba sa normalité on a biso lelo non frère non par amour on a besoin na cause inhabité kelo chama silitoy tanga chemise ba butoro ka biso betina kingo masa ba o yuma ah tu bete maso to ka umbaka sa oyo ka ye na oli ele kaka mama linga mbalo ba commander ba ba chauffeur na volant batam la kali boso nyomo tala kinana kota boy na ko pointer o saka nanga ta peso o peso shwenga ngaye na ko beto basi ba ninga bongo na ko o ko koma sac ya box na kati ya libala zela on a sepso frère basi ba ninga mbalo ba yumate mais to ka pe basi mso wiki bon na linga mbalo abetaka mobalo mo agressivité bango ba linga bongo papa soko ze escroc to bala moi cité na mikilo faut c'est l'escroc ya moni mikolo ba songo chama cité fente que na zakana ya na poto pour pousser na bien soko la ba $10 pour ya na poto soko ya poussi libala bando ko le secrétaire ya poto kufa to tika na ya Angola c'est mes côté de Angola kufa tikalanga pas qui maté c'est mais comme il y a 8 mois na so pesa périmètre na so bano vérité à vie mais bandelo bani plan poto ndeko na biso frère la plupart bana basi bele ba kwene ba farfoli faute ne bango te berera mibali na pesa ko nini mobali musu chauffeur akendo tika patron era comme libre tanga ko tabana basi wana mwasa zo tala na bolingo ta hotel na konta novelas denga taki na butu ba ko tala Carlos na camion yo ye pa ye wana so bima na fier na lalaki ya zo mona ngolo kum jonde wana sem tanga ko kota pa camion kufa zonga makolo boko yeba
domoni ba farfoli nazo bano frère tant ba tio c'est mosiliki olingaki tema na te so comprendre donc c'est mes okota yo akindo flatter mobalo so ba $10 na ça ko se ba $10 c'est meko olingaki mobali te moningaki mbongo nde passe bere yo moni bana wana consentement na bino kutanité eza kwa biloke lala ve lala yo tio musapi bakuta ngona tongo ngai de boye na mwana ngai na famille na te so comprendre donc mwana moko donc inalo bakana na critique bana bino te na lo bananga ki aza mwana mais aina ndenga bana penza te ba critère bana eza na été kolela mwana ezaka oui kolela mwana biso te bi depuis bana popi hein bana popi so ndele la moka bana kisasa na bana poto bazana le limoko moni bana popi akala so que so ma fidèle là nya ele ne kenda wapi est-ce que machine ko sala bana beba te feruya pour kolela bana mikolo ko maka ba mako mwana Simon dirait à 9 mois mwana zo la demo dirait à ça 4 ans donc au mwana ninyo même kolela bana changer par rapport à difficulté ba kutana ngo bisa yo difficulté na makambebela yaki ne senga libala te mi la plupart des abolinga ki ayate ayeka nazo bana makambo par amour et bela basi bana batala bana ngo mo ba aleraka akubeni mwana imuko o mema mwana mazo regretter mwana ye donc teka mkonga pacha mwana okipa mwana na galati te mama tika alekisi te na linga ete nazo bana frère so tchenga tembetali yo. Mais est-ce que le loso qui moi si azana ba difficulté et qui a boti déjà azana peut-être 3 bana 3 papas à mon par exemple Cynthia Kapash ya Cynthia Kabela na pesa mwana pasteur John Kabela na pesa mwana monsieur Julie Ndombas Kabela na pesa mwana est-ce que ça mabe bisenga senga na peut-être par rapport aux armes ko senga za mabe te mais faut comme na tina engagement à 3 fois la conjoncture ba tiaka camion na voyage musiko teno état moteur bango bakendaka ngulu ko ese pepe zaka kitoko toke ko koma na 4 côté samba to bazate kufeli nde bayanga ba risque wana tant ba pesa na ba ya quartier est-ce que ya 5 ba pesa ke tolité comment ba fille musu ndongo tengo ba Cynthia ki journalisme ba siseli wapi tant ba sa ba chaîne fite ba za ba fille musu ba kona ba télé ba kala yungana comment les gens qui bango donc aboti bana ne 2 3 a sala ka musala ko lesa bango yo za wana lelo musa zo sala et ça déjà métier na yo partout au Canada le cimetière beaucoup ne remonana pourquoi comment bengo lolo alende les journalistes kombo wana po baka mabanzelo lekela pe kokisama el yo so kena ki journaliste zo tanga ba musu ba kena bar a c'est pour la fière sur mi bal ba zo bina na bango na so bano vérité de ba ko sa mukile la bisote ko la pe binote boko tinzame ba nyonga kana ki asala te asa sala mukile ko ka kuma ba tsema kamusa sala asa ni po na bino malade bela kate courage ya yo kitoko apesa ki orobatela ngoli ko mobala ki meboza na yo kena ngulu kenda nga ba bengo na fedro mbango zeme ko tie yinde komi boy et puis mwana koto tatana esko bana misatu caractère différent mwana mokali ngaka masango mokali ngaka loso pasa mukongo o mutakisangani bako sangana ndeni yo pe mbongo muke bako lia ndeni batonda tala ba manka okoti bana rival abo mwana bana bako ba challenger osoma makamna je so ba erreur wana so pesa nani faute zo charge na bango nazo bano vérité mingi batata bakima basundola bana komona mwana ngope akola ka pe banoko mwana na la musaka na batondire 5 heures atongo sonnerie mwana on a 4 to ba pongi fe 4 ko bela fc bana wana nazo bano vérité berrer ya vie mais pasteur John tout le monde a rappelé et le bana on ngolanga junior lobiko alobi au moins mutu msoza na langage mo bato va utiliser moi couramment so que côté na place mo mutu maza na ba difficulté ya to sala nini to ya otika bato na mokili la koboni biso to titoya kotika bato est-ce que langage wana eza propre est-ce que vous avez vraiment langage approprié pour na mwana na nzambe allo bela iti ata mwana nzambe te wana langage ya balash ba oyo ba bitina importance ba yela na mukilité na pesa conseil moko ko ya mutu na mukile eza grâce auto méritate soko moni okomi lelo na vie nzamba yebi yo mon frère na pesa conseil quel que soit problème notre banoni nya ata ba yibi yo nyonso mi pesa valeur mutu nda sala nyonso ezala ngato salingani ata na kucho le kamole kinga kilo botolinga nini normal na kozaka à l'aise ke nzambe ne mutapia kinga baba ni toyaka maboko pamba tozonga maboko pamba na vie courage na vie nga na okokate toyaka kotika bango wana be compétent na vie faut la guerrier bundati na dernier bataille ya vie bukolo kufa nde wana base mais ngaso na kufi na pesa fifi de fête nini na bundake simbite na zo forcer mukolo ko simbeza so pe tanga mabongo tiki ko kisama na te so comprendre batumi ba koma na vie bongo nga pena ko tika bango ete mutu to moni etina ta zo opportunité à vie mingi ba gâcher ngo na maloba e bele ba biko solana batute na misusu bazwa ka ba mona baninga pamba e bele ba sa bango ba ko ya frère tant ya renyaka n'époque na ba ka teke mukila tour à tour azwa ka mbongo na famille prêtre
sunga batu fier oya koya boye kochola oya boye koseka na suka mukili bete fimba comme moni bato wana ngana eda bango o eda ka bango bazwa ka molo baka lobaka nini ba yoke koma lokola singa na kingo nde ba komiso ko rival keba pimela mutu mbongo lobise maloba malamu eza na silence ngora ko bonga ko tsena compte bato babongisa ye ki opesa ka mutu mbongo me maloba mabe vena nyoka a komiso rival ngora ko bonga on a souffrir. Mais Pasteur John, en parlant il y a challenge au lebela bato awa. Kwata challenge. Mais est-ce que OEBP yope quand même otala babale, otala ba compétition. Ils en a compétition. C'est batusko o bebele bazo tunake. Mais Pasteur John atina biso na challenge. Mais il y a catégorie raté. Otina ka batuna challenge, mutumso okota na challenge bona mutumo okutu poids na été même atana box ezala par rapport à ba poids. O catégorie boye mutu akotaka challenge bongo bulu yeka kotaka challenge c'est ma bébé za ko la moni bana boudin na ville ba ponaka ba camion te ko tekela boudin on m'a pena que mutu ko somba boudin te on m'a pena voix ma climatisé na jipe fanda bien travailler comme na boudin ya lelo yango yo on m'a ameka kaka c'est pas qui vite à sombi on m'a na vie faut que oser na vie mutu to ya bagarre na zo pesa conseil équipe e gagner à kato muki bango ba équipe ba mener ata 3-0 babeta kwa tate pas bi ke bazana avantage mais qui peut so pour ande ba koma na méchant donc ba rupa mingi na vie o ba mona ko zo simba te po ba mvwa ma eza pasi mutambongo pa qualifier mabeza ka pasi puis un mutambongo alanda muibité mutambongo to landi ba yibi atala kaka e bo kangela ngai azo kam mais biso ba bolandi landa kanga pa bi ke bénéfice ça na zo beso périmètre kangela ko abo kangela azo tino ndire ya njoka ndo tala pa bi ke bénéfice on a so périmètre donc na vie il faut que ba na ba kwata mutu to na mukili bagarre. Il y a chaque fois, yo zo tigla na ningamba charge na na âge comme na ngoya ko la leader. Ba so vraiment mututu na charge à partir de 20 ans et 5 ans, 10 à 15 ans déjà on comme majeur. Tant comme na 18 ans porte on des arrêts déjà comme na fait faire. Mais 18 ans Afrique ça quoi moi na 12 ans. Ah ba libérer ba to na 25 à 30 ans. Pour autant on a 25 ans na bébé yaya e badi ezate na simandako yanda ki kuku, on comprendre. On appelle ça périmètre. Mais on peut se conseiller que na vie faut à l'idée, on appelle ça que exemple. Tant que va benga na biso na ndako. Okuta fufu nati. Wana za mwana muke. Bando pousse comme kutaka ti fufu, mo okuta ti ezate. So ti babi ezali baleki. Or yona baleki tata moko. Pourquoi bando benga no nati? C'est que batel de chez bando comme mukolo côté ko luka lipa luka yo moko. Yo zelaka badia poko apona na je comité. Mo peut-être ba mona comme 20 à 25 mona na fufu pe ba grouper yo. Ba ko benga no na ndako na bino te pesa pa na bino mais na fufu na ti ba pimeli yo. So ko tunika ezaki ya baleki ezaki muke. Pani comme il a Luka vipe la tike koma bagarre kokoma mpaka eza pete ba séjour nzamba chepso na mukili poto nuna ndeza passe Luka lango musalo ko bombaka yo to bomaka nzoto na bilamba te na kosombe lamba moko na sena ngo inane normal mais chaque jour ba mesana na kotonda te lelo atana leba shawarma na tondi na kangi photo so lobi na lamuki nzala photo na kotala na tonda ngine ko consolenga jamais faut qu'on aille dans bimbi donc tant que je lis chaque jour c'est que Luka la mbongo pe chaque jour no ba tu vas comprendre te boté ya ba ninga bien ba yeba ko sambela nzambe za misho ko kota lola mena mukili po umela yo moko bundela vie Luka ndo moni mingi bakangi maboko bazo dépendaka na bato so aketela mutape c'était afo akabaka te ya na biso pena libu moko akabela oti wapi ye passa na projet vie na amumbo mapona bino nde berere et belle parce qu'on parle de vite net la pète base nana ki nanani so ko kite kufa so ko za tokende ato linga mwana na oti na 100 so boza na guerre bozo kima aleki o kilo boaka ye sinon te beaucoup fait bino mbale kombo suki wa Pasteur John, ceux qui en parlant à challenge mutuna domaine na e akota na kati ya komba bien mutuna domaine na e zala to yana mukili lokwa ba joueur to kangi photo a match biso nyonso maintenant to kota na terrain faresi moko même mutuna poste na ye so yaki maso kendo to ngandako so yaki PDG kende na compagnie so yaki champagne kende mabaya na so mano vérité so yaki kwado luka ba pine so yaki chauffeur le kana volant so yaki moteki chamesa la tête so comprendre so yaki escroc kende maboko na poche na tête so comprendre so yaki cheli tellement na cheche la tête so comprendre mutu sala rona na puya bandumba te na pesika périmètre pe zalaka si on a des bagarres ya vie si on se retrouve côté nini on a chaque fois est-ce que yo le conseil journaliste mais so ko sombi ndako
Barobé ko so mandat pour journaliste faut zaka député pour so mandat. Boulot non peut ko rendre bien pour so minda ko comme partenaire batu batanga mingi na kosi. Ndempe mutako za la huissier bagarre na vie commerçant na nzela ntika salate abundi bunda ko peut patron pour mbonge ba mutute. A pepe parler bo sali clôture balabala. On ndaka huissier, on ndaka patron, on ndaka journaliste, on ndaka ya chauffeur. Ndenge vieza. Et belé le réseau sanga bango yango wana. Technique de guerre ko bimisa challenge na vie au réussir. Kobi mesa ko salide na mona be équipe belé ba betela ngo maboko mazoka kupité. Akita pe na deuxième division té. Faut ça la parmi. Abongata sangate. Aso manda kute mafute la. Soke pa moi si na bala kanga mariage té. Mais na kanga lupa mwana kendo ya kato fanda. Tala bana nende ngazo vive soko tali libana bango le kia bato alliance. Chéri papa ngaye yo ça va. Soko tali a pesa mbonga libala te mais yota moi si na ndaka libala tala santé. Otela moi ça zo seka kaka donc abeta kama solo mobalo ndire babala e. Or babala ete babengeka ya kato fa to fan. Mais bolingo ndenge pesa ekimia kokamwa. Na batu ba chama ba alliance le boko bazoka bango zuwa. Ndé c'est ça. Libala les ambiances. Mais est-ce que banumba pe ba okito okiko mumba okizo la pe ko motivation na cop basala. Que ndumba pe sala msala ki ndumba ki ndetelema na nani. Te ndumba e kindumba ezaka mabe. Kindumba eza lisumu na miso nzambe pekisami. Ngana inaka kindumba mena lingaka bandumba. Olinga bandumba ndeni. Na lingaka bango bazabatu. Oye koleli bango na yebite parcours via lequel italingaté. Ba difficulté vinde tenga misa komandumba. Yo mone na ko juger tanga tambaka na fana masenga mbongo boko tise pa bando teka bopiaka. Boni ko juger ba tout trop hein. Boko tanga na karo nzambe te. Kute na maté soka ko kite seka maté na ote changer le kai. Bozo tse ba tout mal à l'aise trop. Est-ce difficulté muto ko mamaloka truc publicité na lamba. Et alors makamambite masoka betelo choli ko seka et. Tika sala zo sala. So moniko lulu ke no longola ki ndumba chena ndako bobala na makambo sila. Pe bolingo ndumba za na avantage ko le kabasha yuma. Oh. Bolingo tu le 8 techniques de guerre. So eka be bis ko fongola chemise. Mukemkia yambio. Bwana lupanga so mona kutu batu te mukemkia fende na makolo. Neti mabala mikolo so le mami po bande ko balingi mingi batu babani baseka une semaine na pamba be ko tondela bango. Ba ko pena bis ndenge ni. Na kobanga bino petit ba mesene pe libele koma 100 bis. Oka to bota bana 4 mbapesa na bisité. Faux libala po batata mwasi mama kulutu bo kilo. Faux. Mais faut que le mois temps na tamo 3 mois 4 va créer. Eh bah c'est créer bah ça la libre bah hein bah. Ndé yango ba ya vie. Mais est-ce que mais tout le monde a l'église peut-être ceux qui serment au quartier za Ndumba aza reconnu et que l'église dans le quartier sur à côté de l'église monde ba voilà que c'est misapi même pasteur Maté agnon c'est comme akaka ko lakisa ke noye ndé na biki bateyi bazana babungisa vision babengela bango. Et bela bateyi mon frère ba changer vision. Moteyi yo suka na côté ya mutu. Qualification na yesa la mabe ya malamu etali yote. Yo suka na mateya. Ato mona kelobe ayiba kito yi ko yiba na et puis na ba pasteur ata mo yiba ngwa yiba ki na ndaku na yo. Soka na tongo na église a tubeli limbisa na nuteya e bien. Nde yango basi. Bateyi mingi bakoma ko kabola bandimi. Soka mondengo lobiana. Loko mona saka mobulu soka côté na église mateya mbwakela. Non. Te bango bien. Yango moni combien de bateyi ba pesi privilège na batu baka na mbongo ebele na église batu na place utaka te. Soit disait que ba pambolinga on a su que l'église ebele changer message. Ba tenga message à partir de bato baka ba donateur. Ba kena na poulo eza bango te. Tant comme na suka singa na kingo soko changer maté ate ngana opesu ba mbongo te. Allez, ba devia. Et on a cette vérité keba. Mbongo eza malama. Soko pesi mbongo confiance makasi ko bomiso avant. Na bitamna lisolo te combien de batambongo batika mbongo avo ba lukaka. Ache mbongo na banki mbongo commandé ora mema mbongo mbongo komo memaye komona batu pamba kochola ko corrompe banani ya mona voiture sika ba ko que princesse na banjele bela boy ko na code de la route pa na mbongo tana sala accident na ko kufa te pona le kambongo hôpital ni ba ko boya nganga na sana mbongo yango moni ba ko ta courte vie accident pas akufi aboya conseil et puis ne ba kantsaka soka akufi na miso na lola a corrompe ba angelu ba tena kita liboso pa sa na mbongo be na mukilo goyeba ona zo pesa conseil tambusa vie ko gérer mbongo mais mbongo gérer oté linga mbongo luka mbongo mais ko pesa ko donner makasi na ngote et ko corrompre yo mais na ba prédication des alara na kati église né de tout à l'heure que mutumo sala misala mo bien té par exemple tous en Ndumba mut pasteur abike wana aza Ndumba mais na area offrande nanu to mona te ke na église ba telemi abitene wana ba mona Ndumba na telemi nga ke pesa offrande ba telemi se ke no yo pesa offrande te po mbongo neza mbongo mabe ba telemi sakate dim so apesi ba kozwa mais ko condamner baza ba to liboso te ko condamner bazo condamner pour musala za mabe atika mais mabonza zo pesa ko ba ko ba te za musala futier ki Ndumba na ko pesa di mabe za wapi alongo 10% mo kaso mina
Okobeya par rapport à quoi? Ya métier na sala. Yo ndepeki sareka tika. Kokota na karufite ndeko nanga na zo biso ba vérité. Batu nyonso mona mukilo. So tolande ba faute na biso nyonso batei tozana kati. Kokota na karo vite ya mutu te sima likambo yebite. Suka na frontière bokutani. Nazo bano conseil. Quartier okoti so moni batu baleka vie privée batu kolandela ba songere. Suka bango na porte ndako batala ka rideau ko fungola porte te bakota na kati bakendo critiquer ba kiti na opamba. Yana baki chaque fois boboto na yo double te. Zana batu misusu. Soko lambi tika babanga na solo. Soko kabelie ya ko senga merci metan kele oki guma be ba choli bino. Ba bi olamba te. Oso pimela ki bango babanga kana solo ndelo kumu ne tikalaki. Ko saka bikaba ka bana luengete. Ete ça comprendre. Batela dignité makambosa. Na vie fo yeba. Ton ba périmètre moko yebite mukilo zo mona balinga ka mabe ya mutu bongo ba chola. Or tant mutu zo ndo kwa na mbeba oreba prévenir ye balinga kate. Lelo na ba famille batu ba kritika ba ninga na ka ba kolo famille. Et moi na zoba tala ndinga komi zoba ya zui. Mais bazaka na mbongo bazaka na facilité ko bongisa ba côté classe ba faire voyager ba boyaka. Tant ba mona côté na musala buzoba likola pia ka mutu moko talinga kanzale kufela ye. Tant ndima sala musala buzoba likola pia ka mi pesi tant komi profondeur bando critiquer. Tant ya ka pa na bina va sa musala na bo pesa ka conseil te pona nini. Pourquoi bo kabela ka été nde mukilo. Mukilo zo mona bele ba tse ba mbongo na banque. Mon frère ba kunda bango na ngote. Baninga ko libérer te. Na bité ko kabela ba ko ba goite. Moi ne fiske. Ah oh nini te. Copier mutu chaque jour ou terre comme ateti. La qui saka nzela ko lukelela. Pour ngonde batela libela. So pesa ka mbisi ngolo copier ta ko tonga yo. Mais so la saka ndenga ba lukaka. A lukakai. Ndenga bwaka ndobo. Akotambola supa na hotel. Akoma soke ezangi ba bwaka ka boy. Ako se retrouver. Ndenge vieza. Ya mo na visa la courage. Ko saka biyoka yo kateto yemba la moko. Vieza. Kwata. Nani akina nani. Ah je sais que zo poussa na difficulté zo mat. Tout le monde va demi-finale à vie, mais on Poussani au polo Longwe. Ah, comme GDG. Ah, je suis Poussani et Konzofé les cas. Quand tu as un bon spectacle, tu es pour la sabature, ça prêtre. Car tu as dit, bon, que na mabe bango. Na vie fo et kenge. So aux UCP là. Hermoro Framin et Konzo Lobby. Conseil na zopé sayo. Mutunenga zawana. Ami ye barate kazana binemi sa yeba. Yo moko lukin zela ko bonga na passe au toki mutoki ba peso édité. Tango ko zo ba jalu ba bimisa problème. Bako ça repère son mbote même na quartier oleki oyaki nzo kande alicho bazela ko beta shit alibitabe pa po batali boso ba bima champion bango muso ko makutu ngako na pesa ke conseil on a pera conseil te mutali boso ko sengo ba 5000 ye soko yo bambote loku mama batika yo quartier balinga ka ote yepe compris comment yebi yepe na kati na je soma kama mike mon sala attention na pesa information mama na je bisa yo yabi maloko neti muto atezo pesa conseil nzo batina ke détecteur kendo tala ka kolobani une fois pesa information to panza sango nango ya moni ke ba sisi botuka na mbote comme tache mikate na munoko oye betika les cas asa kama be na sala mabe to coopérer bien kena linga bino bo panza ngai de risque na te so comprendre makama mikolo so muto yebi ta pesa mbote ndimelo comme tache mikate na munoko sangoni les cas il y a ça ma bé na suka ma bé mais to sala bien kena sala boboto to solo mais boteka ngai risque de makama mikolo boboto le kanzambe te cha boboto frame. Mais ce mutu aza na problème pasteur John poto ke na rochité. So mutu na problème ako exposer pa mninga na été. Ke msusu o partager pe na master ko za bi partager te. Mutu muso ko yeba te des donateurs ba secret na yo. Ya ko moni melangenge. Sala attention na opeso conseil. Boboto le kanzambe te. Secret na yo mela lo kwa bombe. Ebeta kanoka to me géri. E misaka milinga mo kufite. So za biloba loba. Bako trahir yo pour mutu muso zo mone pire tankem ta pesa ko nzela ko posala soka mone ke suko simba ko ennemi na yo mukilo ya tineka linga ke sala ndenga linga ke suka wana soka déborder ko mijalo pata mukili na moni sala attention ko pire confesse bi pepe te puis so zo mata luka bato bako faire ko mata na bokendaka kon ngarbata sete bako benda yo ya mo so mutamati on yo ka so tala biso te to sala na bino to na zo sala te na komi ko sala na ko sala bino ndenge nini bino komi ka bosela mbote na poko to panzana ngana zo ngotala côté makambe kende liboso comment on ngasu bino te il faut tira bato kala wana ya soka mati matana soka tikala nete alors oyini bango te mais yo komi na tâche surchargée yo komi muta makambo luka bato bazo futa makambo pousse makambe kende liboso kena za zo tenga te wana peso conseil ata ba pire boko sundola so ba kujo plus que c'est pelisa bango so na bango atake ba pire mais na côté club ba asouté yo ta autozokeni
kaka bango na tango chute bato ba panza sango na yo bango yeba mutu apesa kombote 5 fois tarbe talisona lokuta mo ba boya koyokela ezate lolaka sala attention yango moni ndima mbote na mutu lokwa mikate na munoko makama mikolo sakoni leka iya kumi impolite nasoko se prévenir po batato ke talisona lokuta bate basololaka te comment vous pouvez lokuta bakokotela yo nazo bano frère ke bana vie omoni même obala bandoko no nyonso baka na ndaku misuko teka secrétaire yana bandoko misuko propre na ndaku mais akokotsa ba debo libale kufa yo sala attention n'a souffrir. Merci beaucoup, Pasteur John. Je crois que tu as commis pratiquement na souka parce que tu as vu qu'après ça, vous appelez Namsalam Sorsala, mon ici, Kapache, on a général major. Alidor, lui, je pense que c'est bon déjà. Ok, alors on va chuter. Pasteur John, nous avons posé une question. Mais Alain, bien vous en a Pasteur John. Pourquoi Pasteur John a fait l'église à 5 sakapé batu? Et à ces pelnega até à Karabon on a média et sili mais bato on a besoin de pas adresse ba ya kapé mayangani et tout comme ça parce qu'apparemment bato a motivé na façon ya ko communiquer na bango te moni ko ça c'est église a problème te mais bato na ko landa bango te bato na bazana posa na ngate mais bana posa matea conseil no pesa yo mutu malamu ko bunga ite so ningo kaba ko bandozela ka so to kaba bandana na pondu ba ba mko kaba malamu na ndunda so zela ka ko kangisa so bongo kabela bato za moyimi bato bato na fonga église ka batalibo so ba ko za ko kima bango wana na te so comprendre oui na ba chaque fois ko fonga pe qui c'est problème te to tra na capacité na charge lo so to fonga église to chela ngo wapi po église to chena moni Congo mobimba na bato bana ki sasa na problème ya ko inda po ba kolo to le apete sa ba o baninga kutu na mso église wana te tout le monde passe na kanti so to fonga église aux articles likolo kwa na stade na te so poto cha ofele wo inda bato ba kufe comme na ko loki bato na te so comprendre et puis to on a commune même na batera GD aux ala plein pour te la péter mi kandé to lo bawana yo monto ko kleno ne finance na te mais le kutela ka ceda pamba te la péter soki batie bato batonda on dirait match non non passe ba teki te la péter so mo ka benga na Bukavu passe ma comme to na YouTube to tie me bato batondi plein muso benga na Kisangani muso benga na Soyo passe to tangu tu na ciné te la péter to tie na ciné mais bato so ko ta droit la te 350 passe plein. Ce que tu as côté CD, ça va l'andi bon sur le moko. On a une intimidité. Là on a beaucoup d'intimidation. Na vie na saka paro nzamba changa na leki mutute. Ngana contribuer ka paro nzamba chelanga na ko c'est sengo selo message na yela. Ouais ko yokanga yo qui très bien. Yo mo wika ngamo ko mais c'est 0. 0 zaka chiffre malinga mangate ma compta mak. Mais so lingo senga mbongo na photo ni sena sima pa pesa chiffre na yo kilo. Mais mo ko 0 mo senga ye exact pas zaka na tina te maza chiffre. Yo moni problème na pesika ke mututu ça la laisse te le péter normalement ba façon et belé na ba sens différent mais na communication moko yango base donc il conseil gratuit que milinga zala courageux confier dans Nzambe avant challenge les amoulay. Merci beaucoup Pasteur John, tout le plaisir était le nôtre de vous avoir sur ce plateau. Nous sommes pratiquement à la fin de notre entretien. Alors Pasteur John, qu'est-ce que les gens peuvent retenir? Et puis en dehors il y a un message nayo, numéro de contact comme d'habitude. Et puis quelques personnes vont te remercier pe Bali. Mais na pesika merci na bino nyoso boyo ki ngana base. Mutu mta tirer par amoni ki rukanga pas salela courage. On a le bien malamu te boaka, oya malamu salela. Kozala ka champion le ko critiquer tena no kangili kambo salela pété. Biloko mekite kana solo. Bala mbongo mabe mekana no sentir goût bon pe sa détectage nayo. Na te so comprendre. Pour le numéro ezaka 084 75 18 112. Bambote na mingi na pesika kana yemoko William Manono papa na 14 enfants na Strasbourg natika yo batika yo vraiment ndeko nanga base poto mobimba na lela bino fort Afrique partout Océanie Europe bino nyonso bato a Grèce Turquie ba passe qui para biso te Afrique du Sud base na bino bato ba Uganda na lela bino tout fort vraiment bino tout te le pété base mbote na nga na pesi mingi na ndeko William Manono papa na 14 enfants na pesi mbote na Matuvova Ana na pesi pe mbote lisusu na ndeko nanga Baya Dorian Nzamba Pambolo vraiment merci et puis coach Chisino il pas ne tampon dada tampon te Oumela na minute longola il plus 44 74 24 02 54 37 coach Chisino il penda fin o nyoso botikali na linga bino Nzamba Pambola vraiment na linga bino fort botika na malam Nzamba Pambola bino bilongi babimi makolo wa bazala rankal te bango nyonso na lela bino tout fort vraiment na kanti ndende ko lobi pe kakawa bino nyonso boza ngala tukona linga bino fort
Vraiment merci à tous dans Zabino Diker. Bon, continuez à s'abonner. Zamba Pambola, Tola Pete, Yabisonyo Siangoana. Vraiment merci. Merci beaucoup, Pasteur John. Merci également à Alidor Luyeye. Je crois que nous sommes arrivés pratiquement à la fin. Merci Nabanogo Tour. Vous s'abonner sur Nouvelle Tendance Télévision. Culture d'excellence au rendez-vous. Vous s'abonner sur Alain Dele TV. Infiniment merci. Sponsor Nabisuya Gianni Sita. Ntungam Poutubanga Mituri depuis Suisse-Irlande. Merci au colonel Freddy Lubuenadio. Tepesiombo Tesco Nabiso Giel Lukombo de Genève. Binoyon Sotou. Véritablement femme d'affaires. Chouchouna Tatila. Merci Nayo. Merci na Maloris la Congolaise Malolo. Merci Nabino surtout encore une fois de plus. On se fixe rendez-vous pour le prochain numéro de cette émission. Portez-vous bien. Baba, à la prochaine. Au revoir.